Kasi ntongo awa nakoma omona lokola baokidnape ye en tant que Gelor, parce que Gelor ayaki, atiaki bitambe na ye esika oyo asala répétition. Mais est-ce que eza Bellevue moto asinda Gelor? Ana ye menancé, bayaki omenancé ti porte na ye ya ndako. Banga te, yo ozotusaka Bellevue, obanga te bambolombolo ne. Banani? Bellevue ya eloko te. Voilà. Bellevue basala ye mpo aza Bellevue. Bellevue auti mboka, aye soki akokata na se lokwa yo boye. Oh. Aye pa vie ya vie ya esui ye, asokolela vie ya kaleso na soutien te, eza na règle. Balala ye mpo alongwa Belinda akoma Bellevue. Chose grave, mwasi adevierge yo na peni to na concombre. Omoni baclochard na bambolombolo nyonso Bellevue otinda là-bas, ngaka ye. Basaratola bazoya wana. Défendre. Tata alali, yaya adevierge, camarade ya papa abotisi ana makidi ya mibali ya bawei babi dudu supu, moto abota na yana. Mais lelo nayebi soki dudu oyo baoloba eza dudu supu te, eza dudu kombo ekimi, dudu lokwa. Dudu lokwa, ok. Bevi basala ye, nga basalanga te, donc naleki ye. Mais Yagola, makambo nyonso so ezobima boye, babi nyonso eza faute ya Dati. En quoi? Ayo olobaka Belvi abomi théâtre. Bongo so Dati abimaka avant, alobaka Belvi aolinga sibanga. Etumba ye. Wana nde bato banga bandima, parce que il a été menacé yake balinga ye, Belvi aoluka lala ye. Oh. Mambo ya bobo, Belvi akenda kolamuka kuna mpo batobola na mwasi to mobali ya nyati matalma. Fongwama ye, fongwama ye. Mais makambo nyonso nayeba te, eya makambo nyonso ezobima boye, en vrai, mpona Yagola, nani azoboma théâtre congolais? Belvi aboma. Parce que babi opesa Remi 48 heures, ti sikoyo azobima te. Abima te, nabomi ye déjà na kati ye, nalongoli na bajournaliste na kati ye. Peda monzemba, pede ya l'échec ya bamonzemba na wenza binzemba, pede mo mobali auti olala o oye mpo ofandi Yagola pema ata koka na mela. Basengi mpe mbongo. Alia na makoso, nasombeli mobali ye koka, ye Fanta, nasombeli ye ambassade, amela, napesi ye 10 $, apandi nteka Bellevue, parce que bango na ta na bango te. Trop mokie. Ngai kaka Bellevue, mpo Bellevue badevierge na moninga mwasi, nga badevierge nga na mobali, naboti bana. Yo badevierge na mwasi, obota ndeni? Lelo ake poto, aluka babete makidi ya mobali na tonga mpo aza zemi, abota te. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko, na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig, Vanessa Airwig, tokotya numero nde wana na se. Nde nakoloba bonde de olekisa baperruque wana, bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, bagamme différent, eza caramel, métis, chocolat. Voilà, bienvenue à tous et à toutes, messieurs et dames. Bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez sur cette émission présentée par moi, votre humble serviteur, monsieur le journaliste Barizi Baza. C'est toujours un réel plaisir. Yaroye Bozake Belé, un exemple de télévision, bo s'abonner, bo like, il n'y aura pas publicité, bo de partout dans le monde. Merci à Martinez de celle qui est derrière la caméra, la pose de vue. Alors, aujourd'hui, vérité plus plus, toza la plaisir, ils appellent Mbalana Bosso, toza na plateau, elle c'est qui Yago. Yagola. Bato ebele balingaka ye parce que moi je la trouve, elle a une tête très bien réfléchie, alobaka très bien na baanalyse na ye, abimisaka bapropos oyo ezalaka mpenza correct et puis akoselaka mpenza bato makambo te. Toza na ye, tokopanza mpenza nteke. Je sais que bato nyonso balingaka mpenza Lilian Yagola, bato tu basepelaka na makambo na ye. Alors bon, ozala dessus te, mais avant napesa Yagola parole, napesi merci na bato tu basoutenaka nga. Merci na Yannick Chamba Godson, bosa mboka, à tout seigneur, à tout honneur. Merci également na papa Paul et maman Nathalie Fiki pour FBT Misala Ndesa, l'agence est assure. Et merci également na Jérémy à la merveille, Gilles Mwanamputu ya Geto Kamazi, Gaël Fundume na Mena ya Bafundu, gros bisous à toi. Merci à madame Rokia Kamara, Rokia de Paris, et pourquoi pas penser aussi à madame Alima Kamara, mère boss Alima Kamara, gros bisous na yo depuis quelque part. Martinez oza d'accord nanga fongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue na Yagola. Bonjour, bonjour Barési, bonjour, bonjour, bonjour à tous les abonnés. Exemple TV. Exemple TV, je vous aime beaucoup. Na bango balingaka nga te, nga nalingaka bino mingi, mais je suis là aujourd'hui parce que il y a eu deux abonnés d'ici obi Yagola leka kuna. Nayebisa o. Et j'ai accepté de répondre à votre invitation. Toza pena topaza nteke epai Yagola, lokuta ezalaka te, vérité, vérité. Toza moto akokanga moto aza te, bato nde bakokima. Moto akanga moto aza te, bato nde bakokima. Yagola, bonne fête de Saint-Valentin. Merci beaucoup. Ofetaki? Peut-être nazali na palais. Papa aza te? Aza te. Papa aza te? Te, aza te na teke, aza te, en déplacement en fait. Ah d'accord, ok, mais papa aza? Aza. Yo ozwaki fleur? Te, nazwa mbongo. Ozali mbongo mpo tomoni kaka na baréseau sociaux bafleur eke ezongi. Te, nga azwa mbongo yango mpe. Yo ozwaki mbongo? Te, nazwa mpena mbongo yango, nazwa mbongo na nasomba bouquet de fleurs. Ah, yo moko misombela? Mozwaki mbongo? Nazwaki. Yagola, vraiment, donc voilà, bonne fête na bavrai amoureux, hein, bato bafetaki mpenza na basi na mibali na bango, parce que likambo yango mpe eza mbilinga mbilinga. Ebele baza na bamibali te, ebele mpe baza ba deux fois deux fois, donc moyen kofêter eza te. Yagola, tokota mama na mama ya likambo oyo ezobouge mpenza internet. Tomonaki ya nasali sortie médiatique ya koloba ke aza menacé, bato ebele bakomi kolanda ye na nsima nsima, bapersone baza non identifié bakomi kopoursuivre ye pour que basala ye enlèvement. Nayebi te, étant que analyste ere otala likambo bongo, tomonaki babaki cameraman ya Bellevue TV akendaki koluka place, akendaka korépéter bamakambo wana nyonso, ekomi ke makambo ebele ebele na kati. Déjà na ye nayesa ye wana, bazo enlever te, bango nde babangi ye. Bango babangi ye po boye aleki cameraman ya Bellevue, nabenge mpe na Belinda, cameraman na Belinda aleki oyo ya na wa mokolo ya na barakpa yaka na kakpa. Video ya balukaka tiela biso yango ma défendre kaka Gelor. Gelor a commissionnaire te. Atambola ya bacommissionnaire. Atikala kozala commissionnaire te. Pourquoi faut atambola na bango ntango ya nazwi problème na Bellevue? Nulle part ye atam asalaka commissionnaire ya baémission. Émission moko eza bofilme quelque part, solisanga bien 10 $ ya milekeli. Oui, atambola jamais commission na mambo etali ke moto anga azwa ndako to nini. Et puis ani akomi commissionnaire ya place wana, cameraman na Belinda oyo aleki alobo ya ana ya ana ya ana, bango mo balelaka ya mabe. O tika boye. Balelaka comment? Bellevue anyokolaka bango. Te, bafutamaka bien. Bafutamaka comme 50 $. Te. Non, sala musa. Na sita monene bon roi Bellevue TV. Barezi. Bellevue kutaka bela bato ya libanda ba plus de 100. Barezi, limbisanga, pardon, émission eza ya yo, mais yo se retrouve lelo ntango olongwai na Bellevue. En tout cas wana mpenza limbisanga, tobeta kati, tosolola. Wana mpenza tobeta kati, toso et puis kokata parti na nga oyo te. Non, ça va, ah, bakata eloko te. Yo se retrouve lelo ya dégâts mpo longo, tu étais étouffé au fait. Mpo boza esika oke okosala boye te, okosala boye te, oza kaka awa. Ordre eleki. Non, mais ordre yango, vous gagnez quoi par rapport à ça? Cameraman wana alela combien de fois ke baozwa te, ke baonyokwama, baosala mosala makasi, baomatisa bango, baokitisa bango. Nde ezala ata ke esila auti poto, toyebo babengi yo, batindeli yo mosusu kabaka ta na bamanete. Ngai na bamanete ya solo ya mpe ya bato bagriffe. bakuka. Na bamanete ya bato ya bakuka, mais lokwa boopéranga miso na yata yango momentanément. Na baensemble ya baveste oyo nazoya, bato ya bakuka na baoyo nayebi bakombo na bango te ti lelo. Mais so nazongi kuna, baa te garçon soki ya mabe oyo aloba nini contre ana. Ayo aloba neti nini na défense? Ye alobi parce que ye ana traité Gelor aza kidnapper, ye asalaka na Gelor. Mais Gelor ayaki pourquoi? Gelor abi ya bazoluka espace po asala terrasse, asala na ye, azala na espace yango ayoluka kaka ntango Bellevue na ana babandi na problème. Pourquoi seulement na temps oyo? Coïncidence ya bongo. Coïncidence, et puis faka tinda na mutu te kuna mwa mikolo oyo température ya makambo eza nakende te mpo tokutana no ata na kweme, yo kende oyeba eza to eza te. Être sage, c'est ça. Mais tellement qu'ils sont imbéciles, bayeba mama baosala te, kasi ntongo ana koma omona lokola baokidnapper ye entanga Gelor, parce que Gelor ayaki, atiaki bitambe na ye esika oyo asala répétition. Mais est ce que eza Bellevue moto asinda Gelor? Est ce Entre eza parenthèses. kizengi te boye? Entre parenthèses, parce que ana ye menancé, bayaki omenancé ti porte na ye ya ndako. Oyoka yango awa. Ah bon? Oui. Oh, tika boye ya Gola. Et puis ngai mu nayebisi yana, kende otia plainte contre inconnu na auditorat militaire, na parquet général, parce que c'en est de trop. Toyebi te oyo baye kotoki oyo baa bakuluna to Bato normal, bakidnapper est-ce que ti baa lelo. Banormal to banormal te, parce que ozwi infiltré aye na terrasse chez toi, c'est menancé, okomi otambola, bato baobengo nzambe alakisi biso boye boye. Entre parenthèses, Bellevue, attention, moi je t'appelle par ton nom, Belinda, attention. Banga te, yo ozotusaka. Nabanga nani? Bellevue, obanga te bambolombolo ne. Banani? Bambolombolo na yo bazosala mission. Mbolombolo 1 million 685, Bellevue ya eloko te. Nga moto asalanga aza te, nga nde nafandi, moto asalanga aza te. Oyo asalanga bima ya nabima nga moko, nakomi Liliane ya Gola, na obanda bémission ya Gola, naboyi na nga. Ntango namoni ke ça va pas, natiki, nasala makambo yanga. Bellevue basala ye mpo aza Bellevue. Ah. Oh, basala ye mpo aza Bellevue. Poutine de l'écriture. Aza Belinda, akoma Bellevue par rapport à motu. Ah, okosi. Ah ben oui. Te, aza Bellevue par rapport ya mosala bando osali pa major. Lukuta po major bisadi de mona ye, amona ye grâce à madame wana. Oh, aya ye moko te. Amona ye grâce à via. Moi je cite les noms na baémission na nga. Bellevue auti mboka, aye soki akokata na se lokwa yo boye. Oh. Ayepa vie, vie esui ye, asokolela vie ya caleçon na soutien te, eza na règle sans abri. Ayaki na famille, fa akende na famille na bango. Ayaki epa vie osani, ayaki epa vie osani. Ye atanga na ina. Ye basala ye. Nga basalanga te, ye basala. Azali Belinda, akomi Bellevue. Nga azalaki Liliane na bino, akomi Liliane ya Gola à partir de la date d'aujourd'hui. Mais je travaille pas, c'est Ferré. Nasepelaka ke naloba mambo ya Ferré, tout et tout consort. Et j'ai gaspillé mon argent pour être Gola. Eza te ke moto afutelanga 10 $ mpona oza Gola, non. Mais Bellevue balala ye mpo alongwa Belinda akoma Bellevue, mpo alongwa Belinda akoma Bellevue. Chose grave, mwasi adévierge yo na peni to na concombre. Ah, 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 ya Gola, mais bino makambo ebele bokoselaka Bellevue. Mamni. Alobaka na ye te, yango wana aloba makambo ebele nini bongo? ezosala. Na oya ye. Na oya ye don loba. Omoni baclochard na bambolombolo nyonso Bellevue otinda là-bas, ngaka ye. Basaratola bazoya wana défendre ye. Saratola. Tata alali, yaya adévierge, camarade ya papa abotisi, ana makidi ya mibali ya bawei liboma. Azomanke ya na Therese ya babi, mais tobi mpe auti oloba na bi Therese, ata batieli ye Leya, Leya yebi kojouer koleka ye. Leya, omoni, omoni no Leya na ota caméra. Leya, attention. Oh. Leya, omoni yo oza hypocrite ya liwa mpona mobali oyo abotisa o Batista, mpo luka mwana toute ta vie, otikala ozwa mwana te, ozwa mwana ménopause na nzela Batista. Éviter. Mais ye mo aconfirme yango te. Et puis, amona Batista, Batista c'est mon ami. Eh. Amona Batista, Batista c'est mon ami. Na baba mama moto ayebaka mwana. Abota na Batista, alakisa tata na ye, abimisa ye. Babi Dudu supu, moto abota na yana. Gaza. Mais lelo nayebi soki Dudu oyo baoloba eza Dudu supu te. Eza Dudu kombo ekimi, Dudu Lokwa. Dudu Lokwa, ok. Mwana matière te, nga na wana makambo. Ok, Dudu Lokwa wuta Angola. Dudu Lokwa mwana Angola makasi, napesi bato Angola tout mwa. Le attention, omoni poto ya ménopause okei, eh? Donc respecte na mwana moko oyo obota mpo ozwa chimie. Mponi biso bino basi oyo mibali balala bino, basi bakoma olala bino, bozwi rage ya motema mabe. Bevi basala ye, nga basalanga te, donc naleki ye. Mais yagola, makambo oyo nyonso so ezobima boye, babi nyonso eza faute ya Dati. Na en quoi? Ayo olobaka Bevi abomi théâtre. Bongo so Dati abimaka avant, alobaka Bevi olinga sibanga. Etumba ye. Wana nde bato banga bandima parce qu'elle a été menacée. Ya ke balinga ye, Bellevue oluka alala ye. Oh, Yagola, pas jusque là. Ya lobi kaka bomi théâtre et tout, akosala makambo pa mama Olive. Dati na oloba, dati aotalanga. Bongo soki dati abimaki na époque oyo ezalaki ke Bellevue oloba alinga ye, alala ye, nde alala Grâce Tembo, enge esa ndeni. Mais ntango abimi, alobi ke nakangami na Dubai, nakanisi ke mama Na moto Turquie. atindaki na Turquie. Nakangami na Turquie, nakanisi ke mama atindaki nga, or c'était pas maman. Mais mpe elwadiaki nga mpo alienga 2000 $. Où est le mal? Na bato ebele balingi vérité wana ebima te. Mpo na nini? Bandeko kutu Bongo propre. vérité oyo bakenda kotia eloko na ndako, asila na matanga, pauvre papa. Bijou la reine abima a démentir parce que c'est elle qui m'a informé. Ah, tika oloba, Bijou la reine aza femme mariée, hein. Marie. Aza femme mariée. Baboyi aolala na mongo na salon na etoko eboninga mosi. Bongo toza lelo, okende olinga mobali pwani, mobali mpe na droit oboya ye mpo abala ye te. Bijou nde abala mobali. Oh. Ah bah oui. Papa Eric abimisa mbongo ebele. Papa Eric mpona bala. Papa Eric abimisa mbongo ebele mpona Eric bala ye biso. moko bobola par alata pantalon ya su ya sumba wa salite, aoba Bijou na ye na Bijou la reine mwasi kitoko. Bijou na ye mwasi ya kitoko, mwasi ya mayandi. Omo moto asalisa mayandi succès na vie. Bijou la reine bisuba ntinda mama obima bo asubaka koko na bango na koko na biso basambela na Nzambe malamu, bamama bakambi ya Nzambe malamu. Mama Bijou la reine akufa kala, famille na betela to ya ye te, bazwa ye sans abri, viens, habite ici. Ok, mais Yagola, makambo oyo nyonso ozwaka bainformation wapi? Namo motu oyo ya dictionnaire. Nga nakosala 2 mois na limwe mpo nayoki likambo ya motu te. Nalingaka pe te moto ayesanga yango, nayokaki te te. Nga moko pesanga nimero, nabenga moto wana, abetela nga soki eza ya solo. Mpo mambo asundi ate eza mambo ya mode, eza mambo ya bobo. Bellevue akenda kolamuka kuna mpo batobola na mwasi to mobali ya nyati matalama. Fongwama ye, fongwama ye. Mais makambo oyo nyonso nayeba te, eya makambo oyo nyonso ezobima boye, en vrai, mpona Yagola, nani azoboma théâtre congolais? Bellevue aboma. Ah, aza mosali ya Nzambe, s'il te Je lui plaît. respecte beaucoup. Na bandimi nyonso, respecte bango. Mais tu sais, tout le monde azalaka na père spirituel na ye. Exactement. Nde oyo oza boza na père spirituel, nga na père spirituel. Spirituel, ouais. Tu as dit aujourd'hui na babone baolanda biso que c'est la première fois oyamba ngai. Mais tu sais le nombre de fois dont tu m'as appelé pendant cette émission. Nayesa ko j'ai pas le temps, j'ai pas le temps. Mpona na makambo na nga. Ça dit mpona aleka mpe na émission na tuna anaki eleka kuna, yango na ndimaka aleka. Motu to aka na père spirituel. Exactement. Sorry, motu to aka na père spirituel. S'il en était pas obligé de répondre au pasteur de la foi l'invitation na ye église. Parce que père de la foi na ye spirituel apesaki accord te. Les gens ont trouvé mal. S'il a été abakisi fafian, abakisi fianfian, pasteur alobaki nako travailler te ni na esprit ni na famille libota. Ni à son frère biologique. Azoki travailler na libota. Nani otinda ye de la foi. Comprenez-vous? Pasteur Herbie azotourne kuna. C'est ce que je dis. Voilà. Mais c'est le frère biologique. Il y a pasteur de la foi. Pour faire appeler ça ndeko que lokola bazwaka nga Oyo na azwaki considération décision, te. azwaki décision Yo kaka kokende kotourner te. kuna te. Voilà. Pourquoi ya ndimi ndeko na ye ake kotourner? A vu le père, a vu le fils. Les oiseaux de même plumage. Ok, tokobaka Bellevue aza na facilité manipuler bato. Amanipulaka bango. Bato te, amanipulaka baoyo ya ye. Kota akendaka kotia dime na ye. Parce que le jour où bakia bakuka ata moko azali wana. Bato bakende bazali famille libota. Po ata yo ntango ozali tonga tomona yo mpe oécarta na oboya buzoba. Nakendaka te. Ozalaki te. Voilà. Ok, mais heure Sara azoya na baassurance oyo bazoloba ke ye te moto azotinda basara mpo bafinga etu etu. Sarah a signé contrat na Bellevue. Oh. Oyo asignaka bacontrat. Lisolo ya Neneya na Noela Madinga, asigné contrat. Oyo Noela obenga ye mpona opesa badétail tout. Etango azwa badétail, nga mpe na ye tokaboli mbongo na totumbi Neneya. Asigné contrat na Bellevue. Oyo olinga comprendre te, moi je m'en fous, mais je sais ce qui est réel. Mais Bellevue Asigné aza contrat na baza bacommunicateur na ye te, baluta azotinda. Putain, atinda bango bo Mutsopi aloba nini ntina ye kosala émission ya boss na ngai, ebike na ye sa émission ya 30 minutes. Baresi tofongola bamémoire. Bamike te, voilà, ozorappeler mpe na bato, ouais. Mutsopi aloba boss na ngai ayebi ke na ye sa émission ya 30 minutes, ayesinga na wumela te, nasuka na 30 minutes. Boss ne nani? Belinda. Asala émission fele te. Aza moto intérêt. Asalaka émission fele te. Celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Sikoyo opo olia na hôtel, so moto aye ozela client ya ti client, ntango oya nde nalia ya client. Sara alie mbongo ya Bellevue. Mais oyo ota bambolombolo mo bazoba mo bazofinga ya Gola, babi ya Gola ozalaka na manque ya baperruque, makambo ebele. Baza ba sans abri. Je suis très belle comme ça. Naturellement belle. Nalingaka te soki etutanga awa. Oka, ça c'est pas moi. Nazangi mbongo te, papa. Osala mpe basavon. Nazangi mbongo te, nayebi e so nafongoli trousse na nga, baperruque eza na osomba mbongo na ngai, yango ezala ya bafranc, ezala ya banini, naa nango na mobola te. Et puis bato baofinga oyo mo oyeba vie na bango nde Sara banda kosala bango babuzoba na Nayebi e eloko wana ya saleté oyo ya Bandala, eloko clochard, mwa mwasi oyo sans abri ya moto ya maboke oyo, clochard oyo. Ayebana te, succès eza te. Asala théâtre nulle part, nayebi te. O Sara lala na misu na nga. Tika oloba. O Sara lala na misu na nga, apesi ye ka 5000 na petit sucré Vitalo, mbongo ya transport, nasaka mabe ya 20 $. Clochard wana afanda na kati ya famille ya lycée Bosangani, aclochard. Bata moko kuta akosaka akomofanda na place mai ebimaka po balukele garantie ya ndako. Aclochard. Siko moto ayambi ye, nabeti ye 2 jours na boloko. Tata na ye autaki nkole na yani basalaka babrique, baya olela naozela. Siko oyo ayambaki ye atanga nkombo nanga, so na babanda kokangisa bato te, nga na kokangisa mpo dossier elaka. Akimi, afuta mbongo ya bande te. Mbongo ya papier oyo tata na ye na yani bakomaka, afuta te. Azongisa yango kuna. Siko bango na ta na bango te. Trop mokie. Ngai kaka Bellevie, mpo Bellevie badévierge na moninga mwasi. Nga badévierge nga na mobali, naboti bana. Yo badévierge na mwasi, obota ndeni? Lelo ake poto, aluka babete makidi ya mobali na tonga mpo aza zemi, abota te. Yo oyoka makambo wana nyonso parce que babi opesa Remi 48 heures, ti sikoyo azobima te. Abima te, nabomi ye déjà na kati ye, nalongoli na bajournaliste na kati ye. Peda monzemba, pede ya l'échec ya bamonzemba na wenza binzemba, pede mo mobali auti olala o oye mpo ofandi yakola pema ata koka na mela. Basengi mpe mbongo. Alia na makoso, nasombeli mobali ne koka ye Fanta, nasombeli ye ambassade, amela, napesi ye 10 $, apandi nteka Bellevie. Tika oloba. Nde baliaka limbondo, baonyokoma kaka mpona pamba. Ye leta aluka mbongo ya garantie, moya aluka eza te po ifa ya ofanda asalela Baresi Bellevie belema. Bellevie atinda Kovo d'Or atya biloko na whisky mpo babengisa président Bobo. Oh. Président Bobo, je t'aime beaucoup en direct de Paris, mais je te cite. Loko ayeba panzaka ye matrice. Amoni sikoyo Bobo akomosala na SB epa mokonzi na bango, tout la fille qui dérange tout le média. Sila Bisalu Pomba scène, elle ou rien. Oyo bapapa na kala là-bas. Sila nde makambo. Ok, bon séjour à Paris, Mams. Abengi ye. Allo Bobo, wana nde baniata ye. Pasuka mpe déjà. Bobo, mais faut osisa bafilm note. Bobo abi oh tianga na jour mosusu mpo awa na otravaille, aboma tous les films ya Bobo. Ok, aremplaçaka epa Zigua. Ocomprendre? Seke nayebi makambo. Oyebi mpenza. Makambo eza boye: Bellevie moto atindaka bo nani? Kovo. Kovo d'Or asangisa whisky na eloko mosusu oyo efalaki asangisa mpo abenga président, ando abenga de président. Président Caleb na président Bobo. Je vous aime beaucoup, bapapa na nga. Eh, bayebi mpe kendaka luzitu, c'est l'émission, hein? On doit tout dire la vérité, s'il vous plaît. Ah, peu vérité plus plus. Batali kaka bo président Bobo abi nani oyo abenganga pede oyo naya te. Whisky esali nini? Etuli. Epesi Kovo d'Or rage. Ayefanda po Fleur Makinisi personnel. Ah, Bellevie ndenge losa elo mombo na réussir te, seke nanga te mbongo. Ah, nasolisi no nayeba solo keba wenza binzemba Kovo d'Or, makambo eza. Ok, parce que Liliane Yagola babangaka mpo oyo osola pembe, obetaka ba a1 bacarte. Ngai nabetaka lisolo ya lokuta te. Bellevie auti mboka, Belinda auti mboka, akutani na mama mwa théâtre, ayambi ye. Na mama naki mama théâtre wana bakoma tourne ya travailleur, afandaka mpe na nsima la patronne oloba ye mpe abeta maboko. Eh, wana na suki mwa mikuse lokwa yo mwindu lokwa pantalon olati, fi ya bien te, ya sans abri, auta village mpo autaki chasse te, azali na famille na ye, faki epi akende na famille na ye. Pire sœur azwi ye. Pire sœur azwi ye, akomofanda na palais. Pire sœur ana jo na poto. Jo na poto, jo na poto, jo na poto. Pire sœur akutani na fille mosusu. Adéranger mpe, adraguer mpe fille wana. Ok, quand nde ezala na ndenge wana ezalaka na ndenge aloko balesbienne. Ok, ouais. Adéranger mpe fille wana. Fille oyo mpe azali Bellevue Kandi, azali mwa mosala, batindaka ye ake etika biloko epa mobali ya pire sœur wana. Na appartement oyo abandaka kofanda. Mobali ya mobali? Mobali ya mobali. Ndakenda sikoyo, alelaka: "Nyokola ngai, tasanga boye, asalanga boye, lalala." Afongwami kuna mpa mobali wana. Mobali mpe abi: "A mwasi nga azalaka nde nzoka atalaka lele. Ok, c'est bon, nga mpe na bando olala yo mpona sukisa ye." Motema. Ale, mobali wana akomobeta mosinzo pa Belinda. Akomobeta mosinzo pa Belinda. Ale, pire pire se apa ayoki abi: "Ah, yo ngo olakisanga ke jo wana alalaka yo na olinga mpe proche ya mwasi oyo yo oyebi." Ale, ye sikoyo ayoki motema pasi. Ye aza Belinda, akoma Bellevue poani. Keba, attention Belinda, toza na makambo awa. Mais lelo oyo totali bandeko ya Dadi Dikambala propre. Bazoba, bato ya nzala. Bizengi. Babolole, baclochard, ba sans abri. Gos leki ya Dadi. Kizengi, bolole. Nga na orpheline de père et de mère. Papa biso akufi lelo, après une semaine mama biso akoki choc ya mobali neti akufi. Tobimisa tous les deux corps jour moko. Ocomprend? Tosala baémission pa na biso, tofandi awa, c'est chez nous ici. Ocomprendre? Mais ntango baparent na biso bakufi, bapapa leki na biso baa baresponsable na biso ti lelo. Ata nasali mabe, baoya nono: "Mwana nga, mpo nini mwana nga?" Mais oyo lokwa aza clochard, Baoteka mwana. aluka 10 dollar, atata leki agene yango aye. Ok, bazolivre mwana se topesa. Yo mwasi azali kitambala oyo, yo nyama yo. Eni. Yo eni Dadi apolaka na Ngaliema, yo ozali na mbongo ya mama Olive. Ok, chel format personne. Dadi Kitambala, Dadi azangaki kuna, batya cercueil ekoki ete, batya veste ekoki ete. Yo ozalaka na mbongo ya mama Olive, okangaki na lifungulu ya liputa na yo. Oyebi désordre oyo oluka na matanga Dadi Kitambala? Fo otya mpe oyo atya mpe na dati oyo aboya batya ye misabi, oyo aboya mwasi alembola yaki elinga mobali, aye olobaka vérité ke baliaki mbongo. Ale, yo enyo eni na fulo te. Mais soki topesa Vincent raison, ndenge alobeli gosse, abi comme ça Omoni bevi kusi na yo. Vincent, non, ben déjà oyo akoleka kaka asala émission contre Vincent. Nasala émission. Abi comme ça bevi kusi Yo na na yo. journaliste, oyambi ngai. Mama, ngai na obibisa monoko na ngai, yo moto ochuchote ngango. Non. Lakisanga papier eza na meso, okomi obi yango, natanga koloba. To écouteur mo eza nayoka directement. Eza te. Peut-dire que naoloba na monoko oyo ngai nayebi. Eya nde mo Dati alobaki. Eya kuna baplace oyo Vincent ando se Dati: "Non, est-ce que tu parles pour parler ou comment?" Dati abi: "Laisse-moi parler." Vincent a quoi à faire na kati ya makambo? Mabe aza tata leki azoba, ateki mwana. Ataleki azeba. Apermettre eloko ya bongo eleka. Ataleki oyo wana nde bololeki, zengi wenza minzemba lokola kovoda. Vincent Seliki abi bakomisa Bellevue cousine na bango, ye na ye batanga na susu te. Otanga Bellevue par rapport po Vincent de aleki Bellevue. Vincent aleki Bellevue. La patronne. Yani. La patronne aka na barestaurant. Eza lokola nga babenga ngai ya Gola. Eya malewa ya restaurant te. Restaurant eza chez Gaga, ya eza malewa, bayamba pondu ya limbondo, mwa pondu, légume vert, mwa thomson, mwa moke, mwa likayabo, eya malewa. Yebi restaurant basi basala etekewe, ye basalaki etekewe, asala ngolo mpa na ye, ngolo moseka oyo mabongoni asala yango, afanda ya restaurant cour commune. Te, ye restaurant ekoka na chef. Resto apefe namela. Comprenez comme ça, c'est Yago là, donc ayeba mpena mwa ba nyonso nde topanza na ye mpena mwa nteke. Aya tia koma chez Flore, c'est que chez Flore akomi mama Olive. Mais lelo touti oyoka mpe likama, bautokaka Mamilo na mobali ya bato yango asu. Mamilo, Mamilo ayaka nano azaka na hotel moko boye, akutanga ti akozaa naye nakoti na chamwila, babima na mibali ya bato, les oiseaux de même plumage. Bo papa Dani aza ya Bellevue. Abala ye. Abala ye te. Atika papa Dani est marié légalement à sa femme. Légalement, je dis, je lui respecte beaucoup, pas pour la Bellevue, parce que nayebi papa Dani. Oh. Je te salue, papa Dani. Vous comprenez? Papa Dani est marié légalement. Eya lokola ngai oyo olingi ngai, yo amarié, mpo bato bacomprendre mpe ke na bima nosombelanga alliance na tya babaya na église nini. Lobola elekaka wapi? Po Bellevue wana akendaka na bamariage ya bato, kotalata bacouleur ya saleté na makolo na makasi ya poussière oyo ebongaka te. Bongo ya ye asala yango te, poani asala yango te? Poani esama na lupango nini? Pourquoi babombaki yango? Mosinzo, mosinzo oyo, mosinzo oyo, Bellevue mosinzo e babala ye te, yaya. Papa Daniel marié légalement. Par sa femme, son par épouse, sa femme, madame. Légalement, madame Papa Dani. Légalement. Bébé likangu. Likangu. Mais na niveau ya grande star, le roi ebongo Rosa likangu. Bona olingi mpo ye aza lesbienne na dévierge ya basi. Kamel oyo alela bolingo mpa na nga. Alobi ke Grâce Tembo abotola ye mobali ne Bellevue. Bellevue akenda kokata gâteau abiya Grâce Tembo pwani. Po mobali ya Grâce Tembo azalaki. Afandaki na kiti fasi. Mwa Mulopo mpe azalaki. Mwa Mulopo mpe koto oyambaka bamessage ya Bellevue. Ah, je suis jaloux. Mwa Mulopo wakwani wumela. Fanda na kiti ya ngwende. Akata gâteau pwani. Pwa nini mobali wana akenda kokata gâteau te? Mais awa basaka baokangama babi ke bisila mpe azalaka likango ya Madilu, bazolobaloba. Na préféré Madilu 1 million de fois. Moto adévierge Bellevue ya nani? Mwasi siko mobali oyo abima na sila bokala na ye Madilu, yosaka na Madilu. À l'époque. Madilu. Na kilelo aza lokwa. Madilu, papa mwana andolata na pantalon a bijou etonda na kingo, un papa bakwe mo efandi. Na préféré Madilu. Ata azali lelo, nasokolaka ata makolo. Ozali na nabeta lisolo kaka Madilu alalanga ke nabeta lisolo mwa mwasi mo bota nauta mbandaka adévierge nga na pene électrique. Na préféré te. Me baopola, baondima te. Bapola kala na likambo ya moto akokangisa moto ate. Me badossier ezali ya gola, surtout yo ozotuta babordure ya désordre. Nakosi to te? Badossier ezali na politique. Mokama te. Mokama te, eza te. Bakangaka star, so star te, bakango te. Donc so bakangi nga na star, bakangi nga nobima kanyota ndenge esalema. Ya mabe, Bolole kuta asaka ku bakanga ye. Yo Marie Jeanne Bolole, yo. Te, Marie Jeanne asali. Yo Marie Jeanne Bolole. Marie Jeanne aza problème te. Marie Jeanne Bolole, ta mwasi akende opesa leketu mbongo mpo alala yo. Keba, okosa ngo na mbongo ya niongo. Nakutana Marie Jeanne Bolole oyo na Matonge wana na finge makambo ya leketu. Nabunda, nabunda nga mpe natemi kaka chu. Ozela ye. Nazela, nazela obanda te. Nabunda, botikanga o obunda, batika bakangi yo. Marie Jeanne, attention, tala mibali no babutu na bombi e boyebi nde bolela mpa na nga. Mais Thérèse mpe wafinga mima ya babutu. Bayebi Thérèse mpe aza mibali ya bana. Na préféré butu ke lesbienne. Omoni. Même ata yo mpo kozwa no butu. Na préféré ke lesbienne. Lesbienne tianga misapi, peigne électrique ekausanga mabota mpona bandoki oluka mabota, tonga makide ya mobali. C'est pas l'état abe butu yaka. Azala na ye. Donc yo biso ya bato nde te, milo ya bato basambusi. Me basala mabe, babi bafilme bongo mpenza balie na taba te. Mobali ya onyango ndeni mpo taba ere wana ekomi ya bololo ko mobali ya ye. Basalisa ntaba. Taba te nyonso kote kuna boyaka basi ya mibali ya bato, basi ya mibali ya bato. Oye motu oyo bayaka babunti oyo bakataka ye bagilet makango. Ezaka bongo. Mwasi ya mobali ya bato. Tozonga pa Bellevue, papa Dani, l'homme légitime de sa femme. Tozonga pa bango. Tala mibali ya bato na mibali ya bato. Moto aza na famille libota oyo eza mpenza ke mobali ne ye mo oyo aza te mpo avande. Bijou la reine abali, baboyi ye mpo aza lele. Kofinga ya Gabi à tout moment, ya Gabi maboko ekwei etu etu. Amunene na tai na ye, amunene na tai na ye. Bana. Aboti, aningaka mpe na kiti, atelemi à l'aise. Ocomprendre? Ya Gabi, ya Gabi aleki bango, baye eloko te. Je te salue, Rek Makalamba de mon cœur. Bambote ebele. Rachel Kamwanga, c'est de moi. Napie bango mbote. Donc baluro mambo. Ya Gabi aa kitoko koleka Sara Tola. Nzambe tovi ya Sara Tola. Sara Tola moto adévierge ye. Papi Empiana akufa. Atikeli ye makidi na ye, babimisi ye te na lumbalumba. Oyo alandi su camarade ya tata, abotisi ye mwana Adasia je Adasia. Akufa, atikeli ye yango lisusu likolo nango bakisi ya mibali ebele. Tanda abebisa vie ya Ken Piana, koma oloba lokwa rêve mpo abambaka likolo ya makidi ya kala te. Ken Mpiana? Oui. Ken te, Ken alia te, Mige Niema. Te, Ken alia na piscine. Mige aye nsima. Ah te, Ken aolinga boye te. Eh, alinga bongo te, toloba ve, toloba ve. Eh. Ken alie, Mige ye. Aliaka mpe? Eh, alia. Ah. Alia na piscine, ye mo mpe misapi, ye mo mpe tout ekota. Na mwana Manike. Eh. Jonathan. Jonathan kutu alia. Sans tabou. Ah, basisa sans tabou basala. Eh, basala te, basala ye. Ah. Diego asala mwana Sarah. Diego. Diego mi. Eh. Moi Diego po Diego molimo ya na mbandaka nzoto ya na Kinshasa. Eh. Sikoyo moyen bima eza te. Sarah kaka na mwana nga ntango ake poto topesi bakisi Sarah oyanga te nanu makambo na ye. Ça c'est Lilia Yagola. C'est mon collabo. Eh. Ya kala. Eh. Na signani contrat pona finga Fivette Mayam. Ok. Donc ya signa ba contrat. Eh, na signaki na contrat pona finga Fivette Mayam. Sarah eloko te. Fi ya motoki, fi ya liboko, ta liboko. Ada obimisa Barcelone mopepe, afingi Barcelone. Barcelone aneki banda ati Japon makolo. Sarah oya te. Na États-Unis yango akenda nzambe na ba place ya sport eza te. Osala mwa po msunga na mukone. Msunga na mukone. Mais moi j'ai 40 ans. Sarah na Ah, 40 ans. Eh. Arrête ça. Eh. Ondima te. Ondima te. Sila na 100 ans na 40 ans. Ya mukolo penza. Somo ma ba 28 ans. Bandeni. Po balata de ba masque de vieillesse. Okay. Sarah mbebo rouge lokwa lifuna mukomboso. Afinga nani alobela nani. A sans abri eloko te. Sarah yaka ngai. Abi afanda na Gombe. Na Gombe wapi na appartement ma kive bima te. Il faut sumbi na kivu katikati okiti na sozi mai. C'est non yango ça sport moi te ka okonda mais misunya a etika po eza maladi. Ya maladi, Sarah maladi ya sucre, ya maladi. Likolo nango oyiba mbanda ya mama bino ba bijou yango bazongisaka na cargo, Sarah ya Kinshasa na cargo. Oh. Papa bango ya biso na ketike na plein dans voyage normal na ensemble na kombo na nga vu que aboti na camarade na ale mata na cargo avion madesu ke. Eh. Maintenant bafinga ba via bato. Neti via nani? Kofinga Sila à tout moment. Eh, papa Sarah mutaleki Sila te. OK. Sila leki na ba président ebele ya théâtre. Likolo nango bapesi bango premier épisode choc. Choc eza mabe. Non, choc ezokipe te. Mitanga na molili. Choc ezotuta mabe. Tie tutaka bango tie Sila. Barezo yebi ke yo bima na nzambe alingi yo. Obima na molili ya bando memo kuna kota bana no orphelinat na ngomba mata kita descendre. Barezi kaka na téléphone kaka boliboko ezolemba mais wana choix te mpo ozwaka 20. Bazwi yo na ndoki wana mutuka wana ndako wana garantie. Oliesaka bato. Te nzambe moto adelivre te. Obima ya bongu yaya. Ah nzambe na ngai. Mais makambo opesi na Lilia Yagola faut tosala nini? Esila te faut moto akufa. Oh. Choc, choc ebomaka. Faut moto akufa. Choc akati. Ti moko aya bima senga pardon. Mais babenga babi Léa solo na ya na biso senga Bellevue pardon et tout et tout. Léa nani? Léa moto ya mungwa, Léa nani? Aboti na âge ya ménopause, aboti na Batista. Alingaka bongo te, ye moko aloba komo papa mwana ye. Eh, Batista, Batista akamaka na ngai. Na pa biso bayebi, Batista akamaka na nga. Kamaka na nga makasi. Ya fiston. Fiston Nzuki. Batista akamaka na nga. Abotisa ye mwa moko wanga, bo elongi wana eza ya ye. Ya kobota mwana bongo sans Batista. Elongi kitoko. Te elongi ya Batista misapi kitoko. Elongi ezika bongo le so ye savon yango ya. Base de fruits. Faut venir. Sarah, yaka. Mbebo lokwa munoko mukomboso. Mais sope ya na sengi ne Teresa pardon ça m'a beta. Ambeka te. Ya na senga Teresa pardon ne. Ba bien sengi pardon. Teresa ya na mutu moko. Eh ya na senga Bellevue pardon pardon. Bellevue aza nani? Bellevue aza nani? Aza nani Bellevue? Anani. Poutine de l'écriture. Poutine de nini? De l'écriture. Aya akuta via de akoma. Ya yebo musala via. Asokoleli kaleso asokoleli soutien. Na kimutema mabe na bandola apena mibali en même temps na omeka mungwa. Akomo déverger ba mususu. Ya koma. Ya koma. Akomaka. Akoma te. Bakomela ye. Apesaka lisolo bakomi. Lisolo epesaka ya pasi. Beta pe ba choc. Beta pe ba ha. Yo kangami ka ozaka na monument moko ba changeaka. Voilà. Nayebi te, comme conseil na bato nyonso bakontinua kofinga Yagola po tokende na biso na mwa chute na makambo nde ezokendele ya na beaucoup de courage, abanga na ye te. Moto akosimba, bazobanga nde ye mpo aza na makambo. Ok, baba obeta liso ya Kimpese. Kimpese, nga mpe nakobeta na ngango ame, tokomi deya na suka na obetelo Kimpese lobi. Kimpese oyo ya Bellevie. Oyebi yango. Kimpese oyo ya Bellevie. Oyebi yango. Kimpese oyo ya Belinda. Liso ya Kimpese. Kimpese oyo ya Kimpese. Liso ya Kimpese. Oyo ya Belinda. Yango aolinga yango te. Lobi miso fele yaka na obetela o. Kimpese. Ya Kimpese. Mabeza. Ya mabeza. Nini? Eboya ya mode. Ah te, ya mode. Eboya ya su. Te, Sundiata mpe makambo ya kala. Mambo ya kala. Mambo ya kala te, alanda bolingo. Na le passé. Le passé. Le passé, tasiko ba le passé na ye, tasiko ba le passé. Préféré le passé asila. Makasi Madilu. Batie so Emelia. Madilu. Bababima so Emelia. So Emelia. Mais Madilu. Ah. Madilu papa babiju. Madilu oyo, Madilu so azongi na bomoi, abi avant nalala na mwasi, fo mwasi apesanga mbongo bete ya mbango. Bokolela ngai ye mokolo nakokende. Bango siko balelisila. Bokolela ngai ye mokolo nakokende. Nandimi bopare na biso e, toboyi na biso sila koma makambo e, bana la pongi. Merci beaucoup, Liliane Yagola. Nous sommes arrivés à la fin. Mot de la fin, on plus quelques dédicaces dans votre batali biso. Dédicace balinga ebele. Je salue tout le monde oyo alingaka Liliane Yagola. Oyo somba savon. Oyo nga somba savon aye au base de fruits. Bato baa na batampo, bobengi numéro na ngai na plus 243 97 36 20 823, plus 243 97 36 223. Savon oyo eza mafuta te, savon. Mpo ozala lokwa nga nde botuna yango, Yagola oya pembe, waka na libolongo ya mwindu te, awa ezala mwindu te. Sara naa na produit oyo esilisa couleur ya mokomboso na mbebo. Vous appelez à mon numéro parce que yo déjà ozalaka na numéro nanga, mponga mpe naka na numéro na ye. Ose blokana te. Botala na bastati. E natala ye makasi, natala ete ndeni fo natala mpo nayeba. Mais lelo bango mofinga mpe Nana Amelia aza victime, bazofinga ye Nana makasi. Amelia aleki Bellevie Kandi na kitoko, aleki ye na sincérité ya vie, aleki ye na stabilité ya vie, mpo ye stabilité na eza balesbienne, kodévierger bana bato, koliaka mbongo ya bato. Nana Amelia. Nana Amelia, napesi yo mbote place oza, mokolo mokolo bobo te. Oh, ya solo. Mokolo bobo sikoyo tame biso tokomobilisa bavérité ke bobo alala ye, yango baoya Amelia. Donc cible na bango ekomi Amelia. Oh, Amelia mokolo bobo. Amelia ezala mpe kala ti. Nalingaka bino mingi. Baoyo tu balingaka nga te, nga nalingaka bino. Bokoma bacommentaire ebele. Par rapport aux commentaires, je sais comment vous répondre. On sera demain, sans oublier mpona obeta lisolo ya Kimpese, on sera là. Tout à moi, je vous dis bisous et bye bye. Voilà, donc lisolo ya Kimpese yango ekopesa mpenza pelekese, ekopesa kimpelekese. Kimpese mpo makambo eza banga moto bolia bomela, abayebisaka bino toyebi ndako bien, aba bisika etangaka so botie mastic a peut-être toyebi ndako bien na balisolo ya bazemi etikala ya bapale, bamakambo eza ebele mpenza, ba nyonso eza. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui, messieurs et dames. Bo continuer kofinga babi, moto alemba te. Flèche aller ezalaka na flèche retour. Moto alemba te, moto akozoka. Boye boye, parce que makambo oyo ti peut-être Tomi azwa courage ya kosala vidéo wana, c'est parce que peut-être Bellevue pas informé, tu vois. Donc Bellevue, soki oza na besoin bacommunicateur na yo batika kofinga bato, bota courage, prends ton téléphone, fais une vidéo que désormais un tel, un tel, un tel, botika kofinga bato na kombo na nga. Montre ta sincérité et puis makambo ekosila. Mais encore bino nga mpe baofinga nga, bango mpe bafinga, donc toke kaka bongo, que le meilleur gagne. Donc la guerre sera longue et populaire. Merci beaucoup à tout le monde qui nous ont suivis. Merci à celle que j'appelle Vumbi Shekina, gros bisous à toi. Merci également à Julio Monamputu Yageto Kamazi depuis Montréal. Merci à Marco le designer, Marco Ngalé. Beaucoup de courage à toi, mon ami Clavi Kikoufi, qui a perdu son père. Beaucoup de courage à toi, sincère condoléances à toute la famille. Beaucoup de courage à toi, mon frère. Et merci à toutes les personnes qui m'aiment bien et toutes les personnes qui me détestent. Merci à mon papa Willy Claude Jaman à Londres. Il y a Willy Mouchen, l'unique, le véritable code mondial. Merci à Succès Kassongo Kala, Masalanga Okenda. Ça fait très longtemps. Succès Kassongo, je te salue. Quant à moi, je vous dis un grand merci. Mon numéro est affiché au bas de votre écran pour les remarques ou les suggestions. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Exemple Télévision. Abonnez-vous, likez et partagez. Bye bye. Suivez les clips de la sœur Marissa Kinanga juste après cette émission. Bisous, bisous. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectées. Eloko oluka lelo na mokili ozwi libala se na nguya na ye. Eloko oluka lelo na mokili ozwi libala se na nguya na ye. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makiemba e bayibi nga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela? Abaki ekipe adresse te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa opiso tunu na bato biso baetuka biso mbongo na nzela. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur Chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango FBT. Misala nde kazinjo. Akemba e. Soki otie bazwi, soki mpe kuna batie batie tozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Nayembeli yo mobali ya libala e, yolingenga na alona yo nde likia ya basantu esweye. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya, lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa. Nayembeli yo libanga na Dawidi ye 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 ye. Oyo salelinga ezomonana. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka Nada, encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.